Shalom, shalom, bandeko na ngai. Lelo nga nazongi lisusu na présence na bino po to solola to loba likambo Nzambe atie lisusu na motema na ngai. Toza toujours na kati école na biso école de découverte. Alors bon mon message to bandaka na prière to bondela. Seigneur na pamboli présence na ona esika o Nzambe. Oyebi ke tosangani awa pona liloba na yo. Yango na Nzambe tozo senga mayele pai na yo. Yo yeba kopesa biso mayele po to comprendre message ya pokwa ya lelo Seigneur. Merci Seigneur pona ekolo yo koti biso malembe toza kokola tozo koma mayele tozo baksa toujours un plus na kati ya connaissance na biso. Pambola makumisa ma Seigneur Jésus-Christ. Yo lobaki bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards comme prospère l'état de ton âme. Seigneur, sur le plan spirituel, tu as prospérer parce que mon connaissance, tu as baksa un plus. Si tu es ba domaine non soit vie na biso e fongwama. Ndenge li loba na we lobi. Na kombo na Yesu na bondeli boye. Amen. Bandeko na nga lelo, tozaka ko continuer na école na biso de découverte. Thème auto développera jusque là ezali Nzambe. Na lobaki thème ngo kombo nango Dieu. Na baki thème ngo eza penza mwa mulai. Mais tozaka ko koba tozo continuer kaka. Alors na chapitre o siko na kati ya deuxième partie na biso auto ko loba sur Dieu. Toza ko explorer ko exploiter chapitre o le nom de Dieu. Tolobaki ke bakombo ya Nzambe tango nyonso kombo bakombo ya Nzambe ezalaki toujours ko babandeki ko découvrir bakombo ya Nzambe devant ba circonstances. So likambo mo esalami na nzela likambo wana nde bapesi Nzambe kombo. E wana pe ezali malamu po epesa biso mayele toyeba ke ndenge ezali wana biso pe so toza na ba circonstances wana lelo tozokutana na ba circonstances wana oyo bango babandaki kolobela makambo yango babandaki kotangela kombo ya Nzambe biso pe tokotanga kombo ya Nzambe wana auto découvrir. Na pesa exemple lokola Nzambe tobengaka ye Jehova Rafa babengaki ye na ntango maladi balobi celui qui guérit. Tango nyonso biso pe so tokomi devant maladi tokobelela ye na kombo wana ya Jehova Rafa. Alors nalingi ke kosinale pe awa ke nalingi kosinale que jusque là tozo continuer toujours comme on a forme composée ya mot elle tolobaki elingi koloba Nzambe tolobaki nango eza forme simple elle mais siko tolobaki tokomona forme composée c'est-à-dire tokobakisa na sima elle wana elle tokobakisa bakombo mosusu lokola ya liboso tomonaki elle Elione o elingi koloba ke le Dieu qui est au-dessus de toutes choses. To monaki elle Elione wana en se souvenant ya lisolo ya Abraham ndenge bazwaki en otage Lot na batu mosusu na ba roi moko 5. Alors roi moko komona ye Melchisedek ye azalaki roi ya mboka babengi Salem ayaki kopambola Abraham na kombo wana ya elle Elione. Toutai komona lisusu El Olam. Toutai komona El Olam tolobaki ke El Olam ndenga azali wana azali Nzambe oyo azana ebandelite azana suka te. Azana ebandelite azana suka te. Nzambe wana azanzamba ba siècle de siècle ya azaka na bomoi. Alors El Olam wana ebimaki après alliance ya Abraham basalaki na Abimelech roi ya ba Philistin na mboka ya Beersheba tomonaki yango la fois passée. Alors lelo tozomona El Roi kombo wana El Roi eza penza familier te pona biso mingi toyoka yango te to utiliser yango te mais il faut toyeba benge bakombo Nzambe yango eza ebele memba o biso tokomona lelo ekokokisa nango pe liste yango te parce que mingi toyebaka Jehova Jireh Jehova Nisi Jehova Rafa toyebaka mingi yango wana mais bakomba ngo eze ebele yango na sepela kokotisa susu o ezalaka mingi familier te lokola El Roi to découvrir soki El Roi elingi koloba nini. El Roi elingi koloba Dieu
me voit. Dieu me voit. Nde El Roi. Alors, ezana mukanda ya Genèse, chapitre 16, verset 13. Mais comme toujours, on a tout comprendre bien texte wana, tokotanga bande bandeli, c'est-à-dire Genèse chapitre 16, verset 1 tina 16. Otoye basoki, bazo bete la biso histoire nini. Alors, na minito yo, na kekotanga mbangu. Balobi, les plans de Sarah échouent. Sarai, femme d'Abraham, ne lui avait point donné d'enfant. Elle avait une servante égyptienne nommée Agar. Et Sarai dit à Abraham, voici l'Éternel m'a rendu stérile. Viens, je te prie, vers ma servante. Peut-être aurai-je par elle des enfants. Abraham écouta la voix de Sarai. Alors Sarai, femme d'Abraham, prit Agar l'Égyptienne, sa servante, et la donna pour femme à Abraham son mari. Après qu'Abraham eut habité 10 années dans le pays de Canaan, il alla vers Agar et elle devint enceinte. Quand elle se vit enceinte, elle regarda sa maîtresse avec mépris. Et Sarai dit à Abraham, l'outrage qui me fait retombe sur toi. J'ai mis ma servante dans ton sein. Et quand elle a vu qu'elle était enceinte, elle m'a regardé avec mépris. Que l'Éternel soit juge entre moi et toi. Abraham répondit à Sarai, voici, ta servante est à ton pouvoir. Agis à son égard comme tu le trouveras bon. Alors Sarai la maltraita et Agar s'enfuit loin d'elle. L'ange de l'Éternel la trouva près d'une source d'eau dans le désert, près de la source qui est sur le chemin de Chour. Il dit, Agar, servante de Sarai, d'où viens-tu et où vas-tu? Elle répondit, j'ai fui loin de Sarai, ma maîtresse. L'ange de l'Éternel lui dit, retourne vers ta maîtresse et humilie-toi sous sa main. L'ange de l'Éternel lui dit, je multiplierai ta postérité. Elle sera si nombreuse qu'on ne pourra la compter. L'ange de l'Éternel lui dit, voici tu es enceinte et tu enfanteras un fils à qui tu donneras le nom d'Ismaël, car l'Éternel t'a entendu dans ton affliction. Il sera comme un âne sauvage. Sa main sera contre tous et la main de tous sera contre lui. Et il habitera en face de tous ses frères. Elle appela à Ata El Roi le nom de l'Éternel qui lui avait parlé, car elle dit, ai-je rien vu ici après qu'il m'a vu? C'est pourquoi l'on appela ce puits le puits de Lacaï Roi. Il est entre Kadez et Bared. Agar enfanta un fils à Abraham et Abraham donna le nom de Ismaël au fils d'Agar qu'Agar lui enfanta. Abraham était âgé de 86 ans lorsqu'Agar enfanta Ismaël à Abraham. Amen. Donc, bandeko nanga texte wana nde totali ezopesa biso histoire ya Agar. Agar lokola ye azalaki mwana musala ya Sarai. L'air Sarai amoni azobota te, ayebisi mobali na ye alobi tambola na mwana musala na ngai soki azwi zemi aboti mwana wana nga na kozwa ye azala mwana na ngai. Alors le Sarai l'air Agar akomi na zemi akomi siko kodendela su Sarai. Alors ekomi osala Sarai pasi. Alors Sarai ayebisi mobali na ye tala mutu nga na peso tala makambo akomi osala ngai. Mobali na ye alobi me yo moko ozwa charge na ye après to aza mwana musala na yo sala ye oyo nyonso yo olingi. Nde nani Sarai akomaki konyokola Agar. Siko na minute oyo tokoloba lisolo Agar akimi na ye Sarai ake na ye na désert akoluka place akovanda. Amoni pui moko boya mai ezalaki quelque part avandi ne pembeni na pui wana na basusi na ye azoyeba te akita obi amata. Mbala moko ayoki nzambe abengi ye, Sarai ozosala nini wana? Owuti wapi pe ozokende wapi?
mbala moko Saraya alobi enga nazokima kutu patron na ngai nazokima patron na ngai parce que akomi konyokola ngai alo nzambe alobi na ye zonga epa patron na yo kende osenga ye pardon mikitisa devant patron na yo kende osenga ye pardon epi nzambe alobaki ne bamakambo ebele nde tomoni kuna ke okobota mwana okopesa mwana na kombo Ismaël tout ça mais ce qui est important na biso na minute oyo ezali ke Saraya akamwe penza bi na esiko penza nga na vandaki don nzambe penza amoni nga don nzambe ngo penza azali amoni nga nde nini place na bomba ni place eza coincé boy mais nzambe wana amonaki ye yango wana Sara apesaki nzambe abengi nzambe El Roi, c'est-à-dire le Dieu qui me voit. Nzambe oyo azali komona yo ndeko nanga nzambe na yo komona ye El Roi amonaka yo mikolo nyonso kobosana teke tolobaki liboso ke komona ye ezalaki je suis ndenge tolobaki komona ye ezalaki je suis il est présent bisika nyonso yo ozali il est présent bongo moto azali présent ntango nyonso amona yo te nde ye nini yango wana na minute lokola moni Agar apesi kombo El Roi neti nga na yo mpe tokobenga ye El Roi parce qu'il est toujours avec nous et il nous voit toujours. Alors nzambe wana bandeko na ngai lokola azala ntango nyonso amonaka ayebi biso ayebi baproblème na biso ayebi bapasi na biso yango wana rappelez-vous nzambe wana alobaki na Moïse boye j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte j'ai entendu le cri que lui font pousser ses oppresseurs car je connais ses douleurs. Wana nzambe alobaki na Moïse lera alobaki na Moïse ke kende kobimisa bana Israël kuna na boumbo eza na mukanda ya Exode chapitre 3 verset 7 ndeko na ngai nzambe ayebi yo ayebi ngai ata circonstance moko ya vie na biso te ekoki koéchappe ye aza na connaissance na nyonso et puis aza pe attentif na biso alandelaka biso bien parce que aza papa na biso il est notre papa Dieu est ton papa kobanga raté yeba bien que il est toujours présent il te connaît nzambe wana sikoyo nani David azoloba na ye na mukanda ya psaume chapitre 39 verset 7 à 12 nzambe alobi où irai-je loin de ton esprit et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu es là. Si je me couche au séjour de mort, te voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi, ô Éternel. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. Nderonanga okokima ye wapi? Ata okimi ye akomona yo kaka. Yangwana nderonanga ça sert à rien. Toye barake tala nzambe wana oya kutanaki na Agar. Agar apese kombo El Roi. Na côté ya désert. Et puis na kati ya désert. Pembeni ya pui moko libulu moko amai. Nde nzamba a visitaki ye. Mbala moko pe libulu wana pe ezui kombo nzambe. Bakomi ko benga pe libulu wana la Kairoi. Libulu wana kombo nango komaki la Kairoi elingo loba nini le puits de celui qui vit et me voit. La Kairoi. So ito komona totangi na mukana Genèse chapitre 24 verset 62. Tokomona pe kombo wana na Genèse 25 verset 11. Tokomona pe kombo wana. Donc yangwana ndende konangai lokola biso to benga mito zala bana nzambe il faut to tambola na vie ya sanctification. Toyeba ke nzambe wana mona ka biso alandela ka biso bien. To zala na vie ya hypocrisie na miso batozo laksa koza chrétien na miso batoza ko laksa koza chrétien. So batali statut na yo otiaka ka ba parole de Dieu na téléphone na yo otiaka ka parole de Dieu na kati ya statut na yo mais soko vandi pona kotonga baninga na kati ya kotonga comme nzamba azomona yo wana ovandi na groupe bozo tonga bato na kati ya impudicité nzamba azomona yo wana ovandi na kati ya impudicité na kati ya adultère mais lobi oza mwana nzambe
yeba bien eloko moko te ebombami na miso ya Nzambe amonaka nyonso alobi nul n'est caché devant moi, tout est nu et à découvert. Makambo nyonso oyo kosala na se Nzambe azomona yango wana omonaka ke comportement même ya basali na Nzambe ata basali na Nzambe bazosala bamakambo nyonso na kuku finalement Nzambe abimisaka bango kaka na polele yango wana ndeko nanga totambola na kobanga Nzambe. Bible elobi ke ton oui soit oui. Awa yo ndimaki ke okomi mwana Nzambe, ondimaki ke yo okomi mwana Nzambe, opesi vi na na Jésus. Il faut yeba ke kotambola na yo ekomi bien surveillé. Les balobaka l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent et les arrache au danger. Si ange wana tambolaka na yo na butu na moi, donc ange wana eza présence en Nzambe mobimba. Azomona otango nyonso. Yango wana ndeko nanga totambola na kubanga Nzambe. Toyebaka Nzambe wana ayebi biso, pe Nzambe wana amonaka biso. Tozala le mususu, tozofondele baninga makambo. Likambo ndenge eza nango ndenge wana te. Bino bovandeli ka kombo na ye bopasoli biteni. Bobandi ko kritike ye makambo wana le mususu eza nango pe ya solo te. Yeba bien ke ndeko nanga soki yo vraiment simbaka Bible, otangaka Bible, osambela opesa vi na Yesu. Tango yo zali kovandela bakomba bato, tango yo zali kosala bavi ya baadultère ya baimpudicité, okobuka yango, okobuka biloko wana nyonso ozali kosala. Nzambe alobi mutu akobukaka oyo azali kokona. Alors nde totambola na kobanga Nzambe. Bamakambo wana nyonso oyo tokosala na sese, Nzambe akomona moya pambola biso eza te. Bato ebele nde baza wana basambelaka des mois blocage. Ozo telemela des mois blocage mais ozo eba bien penza origine ya blocage yango te soki ewuti wapi. Le musu biso moko bato botaka ba blocage yango na bakati ya ba comportement na biso. Ozo vivre ba vie ba maguye. Nko mususu na kendaka kosomba masango na libongo. Pour la première fois na lobina ke na libongo na somba masango po ipare na libongo kuna batekaka bien. Le na ke kuna na moni mama wana sikoyo ayeba nga parce que na kenda usala séminaire na église na bango. Na sala séminaire a une semaine. Mama wana lera moni ngai aye ko yamba ngambala mo nga na lobi na ye ko somba na ye ko somba masango. Yo teka nino na oteka masango bitokei na mesa na yo comme ça. Ngana sombelo masango. Alors entre temps ba mama moko bazwaki nga na ebandeli kuna bazoya na ngai o bango bakelakisa nga masango ngabino nga na yebi masango le na komi wana nga na moni mama na yebisi ba mama na botika na bino na osomba masango awe pa mama oyo ba mama na ka bakangami na nga ka wana bazolongwa te. Alors na yebisi mamango masango ngo eza combien. Mamango apesa prix ya masango azo douter ozo monenete azo banga nabi ozo kate nazo tuna soki saka masango eza combien. Lera pesinga prix mbala mo ba mama na ba kweli mbala mo na nzoto babandi ko beta bitumbe bimi wana ngabi likam nini pona problem nini pona nini nzoka nde kuna na libongo ba mama oyo bakenda kotika bato pona bateka masango bazana na prix na bango et prix na bango yebana partout. Sikoyo il faut pesa prix na bango sikoyo. Lere mutu wana o akosomba masango wana asombi lera kei bango ba yeko récupérer intérêt wana. Mais mama na sikoyo lokola ya monaki ngai naza pasteur na bango akoka kokosa ngati apesinga vrai prix. Sikoyo nde yango na baninga basimbaki na nzoto bazobeta ye. Ngabi ba mama na ngai bozo bokola bana nanu na pasi. Bozo kende ko bakisa ba prix ndenge wana boko ya kolesa bana bambongo ba malédiction boy. Nini bana wana ba kopambolama. Et puis avec ça dimanche pe okepe na église ozupe communion pe omeli ozupe mbongo wana oya malédiction oyo kenda ko bamba na ndenge na yo ozu mbongo wana pe otena ba offrande mais yo moko okolukaka libabe pa ya Nzambe yango na ndeko na nga toyeba Nzambe amonaka biso Nzambe yebi nyonso amonaka biso ba jeune fille ebele bazolala veiller en prière bazokena ba retraite bazokena bangomba nyonso wana pona nini po démon ya célibat akweya kolukaka Nzambe apesa bango libala mais oli ozala pe honnête na Nzambe ngo te quelque part ozala na moi copain quelque part osalaka adultère quelque part osalaka impudicité alors babiloko ndenge na yo kopambola mandeni
yo komona vraiment na bavi wana ndenge ozomene bongo yo kanisi vraiment mariage yango libala yango yo kozwa yango ozwa libala ndenge nini yango na seliba ezowumela oyo nzambe nasambela na monoko nini ti lelo libala ezoya te mais entre temps yo ovivaka na vie ya bien te ovivaka na bavie ya baimpudicité na bavie caché alors sikoyo soki libala ezoya te foti ya nani foti ya nzambe te foti na yo parce que moto nyonso akobuka oyo ye azali kokona donc ndenge ezali wana ata kutu soki ozwi libala yango soki mpe ozwi libala yango okomona okokende mpe na libala yango oza heureuse te mobali mpenza oyo nzambe abombelaki yo moyen yo ozwa ye ezali te mpo ozovivre na kati ya hypocrisie yango wana ndeko na nga toyeba ke nzambe amonaka biso nzambe ayebi biso kombo na ye El Roi alobi on récoltera ce qu'on aura semé oyo biso tokokona yango wana nde tokobuka mpo nzambe aza témoin azomona biso ndenge tozali kokona me yeba bien ndeko na ngai ntango oza na baproblème ntango oza na basusi yeba bien nzambe wana ayebi problème na yo ayoka kolela na yo ndenge alobaki na bana ya Israel alobi na Moïse lelo nga na ye korésoudre problème ya bana ya Israel baegyptien banyokoli bango mingi nzambe wana kombo na ye El Roi akoya mpe korésoudre problème na yo zala kokangama na ye kaka zalaka persévérante sambelaka nzambe na yo tambolaka na kobanga nzambe zala fidèle na nzambe zala obéissante na nzambe nzambe wana atikalaka na nyongo ya mutu te oyo nyonso yo ozosala nzambe azali komona baposa na yo nzambe ayebi me ntango azali komona yo ozali kotambola na kobanga ye nzambe wana akosinterese na ye na yo nzambe wana akosinterese na yo nzambe wana akotrouve solution na yo kombo na ye El Roi le Dieu qui me voit aza nzambe azomona yo ata epai wapi obombani nzambe wana akomona yo yango wana ndeko na ngai nde nalobaki ke ton oui soit oui tika ete vraiment totambola na kobanga nzambe tika tose confie na nzambe ata problème moko te oyo topesango epa na nzambe ezanga solution baproblème na biso nyonso ezala na solution il est la solution à nos problèmes c'est lui qui nous donne la paix c'est lui qui nous donne la vie c'est lui qui nous donne le souffle de vie nzambe wana amonaka biso le baennemi baza kotelemela yo baza kosala baplan ya ndenge na ndenge mpona babundisa yo nzambe wana ye nde abundaka bitumba mpona yo azobundela yo bitumba oyo ozomona na oyo ozomona te mpo komona ye El Roi amonaka nyonso eloko moko ebombani na misu na ye ezali te yango wana ndeko na ngai totambola na kobanga nzambe toyebaka nzambe wana kombo na ye El Roi le Dieu qui me voit azomona bapasi na yo azomona etamboli na yo eloko moko oyo ekokobomba na misu na ye ezali te tika nzambe azwa lokumu mateya ya lelo ezalaki kaka wana alors tokoki kobondela mpona topesa nzambe merci Seigneur papa napesi yo merci papa natondi yo nakumisi yo natomboli kombo na yo likolo ya banzambe nyonso parce que yo ozali El Elyon Seigneur la fois passée tomonaki ke kombo na yo ezalaki El Olam ozalaka na yo ozalaka banda kala papa ata moto aza kose comporte mabe yo ozali wana en tant que El Olam mais ozomona ye en tant que El Roi nzambe na ngai sunga biso papa toza na volonté kokangama na yo mais ndenge Yesu alobaki le corps est faible mais l'esprit est bien disposé Saint-Esprit zala na biso zala tango nyonso kotonda kati na biso Bible ezoloba soyez remplis du Saint-Esprit et vous n'accomplirez pas les œuvres de la chair Saint-Esprit kotika biso te yo nde guide na biso zalaka na biso yo moto kolakisa biso direction oyo tokolanda tambolaka na biso mpo tokoya na infrakata nzambe te kumama sanjolama netolama toza na confiance na yo toza na confiance que plus tozokangama na yo baproblème na biso nyonso ekozala résolu parce que yo otikalaka na nyongo ya motu te kumama sanjolama netolama santisama na kombo na Yesu tobondeli boye amen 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 bandeko na ngai tika nzambe azwa lokumu tokutani mbala ya nsima ciao